Voilà. Ndeko na bino Beni Toko, autrement dit Tokologie, naza na kati ya Mandosi TV. Voilà, eh. Bandeko babi tolinga ntango toza na bomoi. Babi aimons-nous vivant. Eza nga te na invente, ngai yangana te, eh, eza eloko tokuta na mokili de ngai yangana kutu te. Même Nzambe oyo ntango akele ayebi biso, asindi biso na mokili na ye, abai na biso nde bookende bongo. Nasengi bino bolingo, nasengi bino eloko moko kaka, amour, eh, bandeko nanga, aimons-nous vivant. Oh non, sikoyo biso sikoyo na mokili tokóma, soki moto aza na bomoi tolingi ye te, soki moto akufi kaka koye moto malamu. Yoka bolamu nyonso ndenge kobima. E bandeko, bino bongo na bato, eh, bino bongo na bato. Non, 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 non. Aimons-nous vivant. Nga mpena Beni Toko, eh? Autrement dit Tokologie, na olinga bino na nko, eh, bino mpe bolinganga na nko nde tokende bongo, tokende bongo. Olinga te na olando, eh, na olando na nko, na olinga bino na kanai. Oui, na kanai mpenza na olinga bino na nko. Voilà, parce que Nzambe asengi biso yango, aimons-nous vivant, tolinga ntango toza na bomoi, eh, mpo lelo nga Beni to nde naza biso nakufi na nga, ato elinga mbadi amour, ato elinga kitunga bolingo. Bandeko, na omona yango te, na oyoka te, na omona te, na ozala na nga wana te, na osala nango nini, na okende yango wapi? E bandeko na nga, bamama, bapapa, nasengi, eh, mbadi ya amour wana namona yango lelo, eh, mbadi ya bolingo wana lelo nde namona mbadi ya bolingo wana nde nasengi yango mpena nde lelo. Lobi lobi okuna te, eh, ntango moto akozala te, ekomi ye mpena ndenge azala ebongo, eh, motu malamu abanda kosola bien, azalaki na ye gentil boye na boye, nanani nanana. Non, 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 non. Lelo nde nanani nanana wana, lobi so naza te, naboyi na nga nanani nanana, nalingi yango te. De lelo nde bolakisa nga nanani nanana wana. Donc voilà, bandeko, aimons-nous vivant. Bongo te, mama Aimé la cadette, autrement dit Mundibu. Bongo te, Bongo te, Jesse Motengo, autrement dit papa Mandosi. Ya bongo te, est ce que nakosi, hein? BBC Toko, est ce que nakosi, La grande Omega, est ce que nga Beni Toko, autrement dit Tokologie, nakosi? Arlette, autrement dit Zuwa, nga Beni Toko nakosi? Tete Yondo, est ce que nga akosi te? Nakosi na nga te, nabi mpena vérité, mpo tokutango bongo na mokili. Nzambe nde asenge ye biso yango ntango azocréer biso kaka, abi nasenge eloko moko na mokili, amour. De ntango okende na mokili na nga, nasenge ozalaka na amour, eloko moko kaka baki bolingo, eh, bandeko na nga, aimons-nous vivant. E publiaka mpe ngati, hein? Nga mpe napubliaka yo peti, c'est comme ça. Ntango moto akozala te, tala bapublication na baFacebook, na baWhatsApp, na baréseau nyonso, ye na ye. Mais ntango moto wana aza na bomoi, liaki, c'est quoi? Non, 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 ekendaka bongo te, ekendaka bongo te. Bandeko na nga, aimons-nous vivant, hein? Joël Ben 5 étoiles babi aimons-nous vivant. Donc ndeko ya bino Beni Toko, autrement dit Tokologie, tant toza na bomoi, tokodéfendre bolingo na nko.